Nsangwema, Ikamba Mabele, Nsangwema, Nsangwema, Ikamba Mabele, Nsangwema, Nsangwema, Ikamba Mabele, Nsangwema, Nsangwema, Ikamba Mabele, Yona ya yonga na yaka, Ikamba Mabele, Nsangwema, Soko wela nini na mokili, Ikamba Mabele, Nsangwema, Ikamba Mabele, mama, Ikamba Mabele, Nsangwema, Nsangwema, Ikamba Mabele, Nsangwema, Ikamba Mabele, mama, Ikamba Mabele, Nsangwema, Yona ya yonga na yanga, Ikamba Mabele, Nsangwema, Tata na yo akufi atikeli yo bandeko, Mabele, Nsangwema, Tata na nga akufi atikeli nga bandeko, Mabele, Nsangwema, Soko wela nini na mokili, Ikamba Mabele, Nsangwema. yango maboke ero azaka si aye bandeko tokomi erne na meli basikla na lemi biloko opusere bandeko nabenganaki mwana mosala pamba nalobi natikalinga moko bana nyonso bake poto nakoka mosala mendekelinga mingi ngai moko mwaye te fona aluka so mwana mosala mosusu me ye azaka ero akomi lete eloko nini pene epesi ye retard ne oui entrez s'il vous plaît. Ah papa oyebi ça Mboti mama. Vandako. Sango ni malamu. Ye patron mbali na yo zali. Azate na ete na yango nazokamaka pe kalo na éviter ce problème. Talanga za mukushi. Mama na pesa yo respect mingi. Na kanisi bandanga na bana kusala na papa na bilo na zali dactylographe za kumona ke makambo na ngai ya nzitu so na yawa nazaraka toujours bokotaka nga bien kasi foti na ngai te mukili kulo ringi ndengwa ringi vraiment mobali na yo oyo azali patron na musala asa isu nini papa mama ngana kuluba te poaso na bani kuluba kukuma o ayaki kuluba oyo shimisha nani mais o shebisa mabogete naza kulakisa shimisha mabuki ah tinna tana ndako te naza kulakisa yo sabato oyo oya nani kambani na yo te bandeko esali nini naza kotuna kaka réponde nga akufi aji accident bien nomi na bilo dra oyo elambani di dra oyo dra ya bino ya ndako nabi boso popo lotia ye oyo ya ngai naza tala so naza kuposer question il faut luba uzungisaka lokola mwasi puis ayikuli oza mwasi ya patron baza koyibake uyikuli kuzungisaka nga baprazali te kupesa nga kanda na kuona na bana yango kusidika te meloba likambo nini ku dra oyo bino uzana kuna ndako uzana mute oyo dra ya ndako na ngai mobali na yo c'est-à-dire mwasi na ngai ayaki na bureau kutuna soki makambo ya salaire na ngai mobali na yo vraiment kubanga te abaloli ye sitokan akamati mwasi na ngai akumisi ye mwasi na ye maboke mandola oyo yanga donc mwasi na komi mwasi maboke ebo ngai mbi mobatala ye ye fete kukubula komia papa kolate onamoni mpo lemi mingi azela na pisata mai okomela nini papa namela nini ope manani ata mwa mai omela te mwasi na ngai azalaki na yebi ye basumbela oyo ata oyo bakumisi mwasi na ngai zoba na makambo ndenge boye kakela moko ete kowosa mbe ngashike kwanga nzala mandolama amelaka bambela panga kobe omelela oyo bakanga ndenge wati makambo na maboke nga nazali te fo oza makambo na maboke na ngai te nafundi na parke kane yiringa so ozalaka mwana moto mosu ozalaka gentil te ndenge na yaka na ndako na bino awa yangeli kududa komi nenga kubula yo soki ayebongo nga na tuna ye otika biso biloko ya parke basengi nga nazungi nzambe lokolo na moni pasi boye d'ailleurs na parke bukumuna yango conviction kukumati awa epuis na kokamata $1 mwasi oyo ya ngai lokola komi mwasi na ye na koya kotika ye na kati ya ndako bokuma mibale
yo ozali kitoko te suki yango wana osali lokola mwana popi ozali kitoko te mwasi ya bie oyo ya ngai po atumbi joajon motuka tala koto nga mpe nazongi papa likambo teke newa malamu merci bonne information na maboke donc maboke akomi mobali ya mandola o garçon dactylo na yo apesaki awa numéro combien mais bana oyo bazalaka bazawa libana kuna bakotunaka te awa lisusu natunaka ye moko kuna oui mbote mama papa mbote papa maboke avandaka wa o ndako maboke ko avandaka te maboke ngayema ngai mwasi na ye o ndako maboke convocation na ye yango oyo ya maboke mo présenter kuna na bureau na tribunal tozala ntango kolakisa wa te nga na zongi papa nabi tribunal yango bakonvoye ka maboke ye moko okosambisa ngai awa na eza na motuna papa bato bazali ebele mama cibanga na mobali na ye tonto tambwe bango nyonso bazali nake kopesa bango mikanda papa merci bongo aya te maboke ye ya lelo akota makambo ye asali oyo oyo mwa mobali alobi ti awa alobi dactylo na ye apesaki ye mise a pied mpo akomi makambo ya mwasi na ye tala makambo alobaki nzokani asi afundaki convention yango aya kokutango oui boni oye mama nayebisi yo mboka oyo biso tovandi eza mboka malamu te tala ndenge nga nakomi babandi soki bakana ngai kala soki nini nayebi te babandi bakangi ngai beta nayebisi yo awa nyonso moye te babotoli ngai bilamba babotoli ngai montre babotoli ngai sapato na defi sapato oyo epai ya bapeti triko oyo na defi yango epai ya mwana moko azali soko na 8 ans soko na 10 ans ekoki ngai te na bibubi nakoma kaka na ndako mama soko ozalaki esika bato wana balingai koboma ngai koboma mpe ngai moko encore tika mboko ekomi mobulu nayebi te soko baennemi en tout cas baplace biso okoma na yango ya badg oyo ezali attention il faut kosala attention bato bazali kolanda yo koluka yo na bamakambo kelikeli vraiment po ozalaki te soko ozalaki olingai kolela lokwa yo omelaka kolela te olingai kolela osala ngai nano mai ya moto nana koteloma ya moto ngai nateloma ya moto didon medi nabi naboke yebisa ngai oyo angelo okokoma epai ya dactylo na olikwa nganza lopesaka mise a pied awa nakoloba oyo makambo wana kiza makambo mabe okotomboka na ngai opesaki mise a pied boke angelo okende okoma epai ya alikwa nganza ya modele nini nani abima angelo ngai nakendobima angelo ngai oyebi kwanza azalaki wa te siko nganza la wuti awa na niveau nanga koloba naza makambo pamba ezala te nabima angelo ngai eske mapapu omoni ngai na formation ya angelo ngai naza na formation ya angelo enfin dire nakolobela olikambo nauti na liwa andimaki te mpo mbali posino kaongeza lelo te oyebiki bagarso bautaki poto totanga na bango wana nani fumu nzanza wana bayaki wana papa iloko prof papa ba yasmine baye awa bayebisi ngai likwanga nzala ye awa akonfirme so makambo yango ye moko na posa bilamba na yo ebongoni me bato balingai koboma ngai bango wana oyo nde mokanda mosala oconvocation te ngambo nafundi omoni bango bato balukaki ngai na makambo bango encore bakei kofunda ngai ça va donc basali comprendre baboma ngai baye kokosa awa balobi makambo mosusu ya nzelu ezalaki makambo ya nzelu te ezalaki makambo ya babandi babeti ngai aboke ngai nayebisi yo ngai nazokende okozwa kaka lokola osepeli kaka na mwasi oyo ekoko monunu wana ya dactylo na yo osali na ndako ngai naza kondima yo te ngai nakokende meme soki bafundi soki okebi te esika onosamba na kozala te mpo na kondima makambo ndenge wana te oyela yango babandi bongo azala wuti ya baconvocation yango oyo chemiso ya yo sapato ya yo amemi yango vandanye na basavo somi ya mwasi wana nakokima te nakokende kosamba na dra olataka mpo okoma angelo likonganzala wuti nango likonganzala nde ye moto akomi bandi aboma boto abetaki ya boto ebilamba baka kotikama ndola bokofana na ye ana mwasi ya dactylo me ngai nazokende mpo na kosupporte makambo wana te
eza soni mpo na nga nakosipo na niveau na ngai te nga ataki lokuta tovandi ya bakamarade na totanga na bango bauti poto awa josé pénitencier autaki awa ayebisi nga na ndimi te iloko prof papa na yasmine aye awa ayebisi nga abe bozokosela ye navanda moke fumu nzanza aye kobima awa nabi papa dani eza lokuta sikoyo ye moko likonga nzala ye wana ye okokolala nga na telo ma ya moto tokotala c'est pas possible noko mwa abalika mona wayebisa nani te maboke ala akota ma ya moto ye moko mais soki ngai jamais mandola ya bonga te ma ya moto afingali nazalaki kozila yo mpe oye vanda grande frère semeki nakamu nini yo osali parce que nini yo olukili bato semeki na ndimaki te makamu na yo ipesi nga masusa na motima mama yo kubokota te mpo bino nalobaka soki na ndako oyo ngai nalobi na famille oyo ngai yaya na bino naza komona mpasi boke kozwila nalingaki mwasi oyo ya mbuka te bolobi yaya mwasi ya mbuka kubokota te ngai isi atola mawa ngai isi atola namona makambo semeki loko nini kosi po na putu ubukuri nga banda bujenomi nakuli naza kukuma muntu semeki yo kusala makambo apamba tasiko valeria ya isiri valere wapi shiri nakoloba mpe malamu valere wapi shiri yango oyo te akanisaki nga naza mosala na kozwa te yango oyo pdg ya mobimba pdg pdg mobimba balukumi hygiene esalaka bapapier ngai na kozala na mbongo te semeki pdg presia nini ozalaki nangu ngai nazwi mosala pdg mobimba kasale sasi hygiene basalaka bapapier alobi na nga mwana komona natamboli natamboli kisasa naza kotambola yango oyo te famille na ngai ebongi te yango alobaka nzambe alalaka te yaya mpe yo okamata mosala ulandi kuna shefi na ye ulongoli ye lwesipeki ngetamona utiki ye muntu pamba amele mama tala na mbuka ndenge ozala kopesaka toli ya kokolila ya bomuntu noir lelo yo moko ye kobaruka ikamakaye noir si okomona putu oyo olukaki mogenda kuputu olukaki putu te pwana putu semeki mandola nalobi yo okoki kobondela nano ndeko na yo mawe semeki nde tumesane na yo nayebi te me na deside grand frère aza nango asinge tubilandi bembikisa moka apilia vraiment nayebi te eloko nini ekosaki ngai nayebi te eloko nini esalaki ngai boye mpenza sikwa asimuke ka monkento na oyo oza kobenga kikwanga okitisi ngungu kikwange nani nakolukela oyo lisusu semeki kikwanga nani nazopesa yo pardon yokilanga mawa pardon otambusinga mutu susi ufukumisi ngai mbanda na ngai aza kosambi aza kokamatala mutima na ngai nyonso napesi na nzambe nzoka nde mbanda ulula koloba kekwange kekwanga anjero wana kobinga ete yo kobinga so anjero te grand frère d'un côté tukende yolo tuzonga njiri izaka ndenge moko kokulembisa te na ndenge ya kovandela semeki naza koluba naye kosala devoir oyo ya ngai so olingi kubima te kanga monoko na kobonde mama semeki aza nani kota mbote vanda likambo naya na mwa likambo papa papa lokola omoni nga na ye awa epai ino nakoti lelo na ndako na yo eza pamba te oyo bato oyo bateyaka bozali bato eglise nini naza moto ya eglise nateyaka me na ye na mwa mokakatano eyali ezali mpenza na ndako surtout semeki omoni bato ya nzambe soki ndenge nini baye koteya yo oza komona bato ya nzambe baye mama bato kobondela tika makambo wana soki mpo na makambo ya koteya nasi namonaki miracle ya banjero donc soki mpo na makambo ya kotema motema na ngai elongwi na kikristu na kondima vutu kaka eza likambo ya koteya te nde na ye epai na yo po toyokana na likambo nini ngai lokola omoni nga nakomi na ndako na yo lelo mera nano mera po ata mosusu likambo malongo oye nango papa lokola omoni nga lelo na ye na ndako na yo nazali leki
ya DG na yo maboke mama ubumi ngai kombo wana zungia yo Ubumi vanda ngai. yo zali leki tika na loba na papa na ye ubumi ngai mama yo oyo zali mama ubumi ngai ubandili lisusu nini oyo ngana zali kumona DG na kuma kina elimo ya Angelo ai abandili upesi ngali lisusu mari chanze bene boye te papa oyebi ye azali DG eza likambo toyokana na kati ya ndako eza likambo etelema na tribunal te yo moko kanisa nani tika tika mama pourquoi nini uye ulakisa c'est-à-dire nini ulingi uluba évidemment nini uza nango luba vérité mama pardon oyo montre nani ya ndeko nanga marché chimisho ya nani ya ndeko nanga marché sabato ya nani ya ndeko nanga marché oyo ya ngai na ndako ya chambre nini yango wana daratiri oyo ndikunayo akamataka lati lukula anjeru nazali kubandira kaka dra oyo ya ngai ya ndako oyo abimilaki ayo na chambre yango oyo po parke asi asenge biloko nyonso mwasi oyo awuti na mbuka nayibaki ye na savon oyo ya munganga te kasi savon oyo baza kubinga savon makwanza mwasi oyo nasumbili ye basavon mosusu abandi kosukola nango mwasi achange pusu akomi na furaha yo ndeko na ye opakolaka osukolaka na biloko oyo mwasi na ngai lokolo oza komona boye toza komela boye ndenge na mesa nekisaki biloko ya moke akomi ai mama ndeko na yo moto abaleli mwasi na ngai motima tala biloko nyonso eza kokende na parke bongo yo ya koyebisa ngai lelo soki makambo yango ekumi na 1900 combien natika likambo wana toyoka na motino ya mboka mbisa motema papa likambo ya liboye yoka nano boyoka nano nga moto na ye na ndako te tala yo koloba te tika nga naza azali ndiku toloba na siko biso tozali ngai yaye na biso iwaso yaye na biso mare beli yaye na biso mubi marguerite yaye na biso madilu yaye na biso eliza tembo tozali bene na fare mwana oyo apres mibali tozali soko misato nayoki ya bon likambo ya soki akamati décision akamati likambo ya libo yo leki yoka lokwa ye kuluta boyi koyoka yo ngayanga na kuya ta ulobi mama yoka pe koyoka yo loba mingi ya yoka pe koyoka eya likambo ya koyokana ata ntaba bokosomba mobali na ngai yaya akosomba yango eza likambo nazala pusa taba te na bandundu ezali ata oyo ya mikushi ya 2 ans 3 ans ataza mokushi kasi aza na vitamine na kutinda kamio ekokende bisi ekokende maso ekokende avie ekokende ngai likambo lokolo yawa tala ya binu yeyo lokula toza kolongwa awa naza kokende kotika ye wapi na ndako na ye so bakoma basi mibale misato mama lebisa motema tata boye oza moninga ne mobali c'est-à-dire motema na ngai eza ya kibende tata lokwa yo lobi boye na ndenge nyonso na lobi nozolinga oyoka to lobi na tribunal likambo yali te tokokoma kaka na tika mpe panda wana tika masanga wana tika masanga kende kaka na tribunal nde tokoyokana oya kubondila dala bagia bagwe mwendu aya kubondila mpe alobi na tika mandola yo yaki na kompro na ndako oyo nga na balaki yo mpo obomisa ngai ata erere ezalaka ata mabi ezalaka mandola yaya ekambo ya uzira mingi za te deside wana ozwaki kutikala kaka deside semeki fo ukende pa yo sepele nzela putu telema nzela putu semeki tukende telema wana nabikisa yo mobali yango yo tikanga pardon moto abula pardon mpe parce que na nzo yaye pardon nasenga yo pardon te toza kokende na ndako ya dj anzelo nakende osala kuna nini ndako na ngai yango na putu ukende lisusu te na putu semeki tout suisse telema bisa yengana la bikisa muno kabala mapa bikisa mapa bikisa muno bikisa yo ne wana za malamu te semeki tukende tala naza koya nalate lamba nabikisa ye mwana omwabwe nabaki ne avanda me alingi te nafini mama ya moto wana ase reposa alingi te alingi akende na mosala kuna bakende boma ye mobali akolukelanga makambo ngai masile namoni eloko na kosala mpona mobali oyo te nazona ni mbongo wana ntinda basobelanga ta mingi vanda kofanda te nafini mayo nde afanda ake lisusu
Pas le moment, oui, entrez s'il vous plaît. Ma c'est la bonne. Mon amant. Il y a une décision. Décision Mosquée. En personne. Maman Vanda. Merci. Donc, vous décidez de faire maman, combien il faut arrêter la cahier? Tu as tout le temps libre. Maman, nana. Soko comme la camarade de moi ça mokonzi. Collègue ça kango. Soko collègue ça ngonga moyen te. Mais madame. Soko ça collègue ça lelo kete, lobi okete poso mo bimba bandi obosana. Abosani yo peza mba mo. Mais ngala pas problème. Ya nini na ngo boye bandi ko maso boko salisanga. Mobali na bi. Aye ko bimelanga ya makolongu azuli papa soki asenge pa. Tika oloba boy. Ngana ye. Alati mo eloko lokola bana baso ba jeune wana kenzo libanda alobi ba beti na ba bandi. Osimba ya pasi awa bandi ba attaquer pe nga soka kimaka te ba kufi. Mama na ngai mo seka o. Encore ça évite ya za na mbongo. Donc c'est que bakana ka ebandaka. Bondeli epe na finiema ya moto awa na kamba tumwa kiseki na ndako na pesi ya mela. Na bi o te reposer ata lobby o na kokeninga bien bandeko soki batala bomba ina biro yebi ko ubika kiboye ba muso bafandi pembeni wana ba kozela so babito ko achever le ayo kiti akeli omoni pe lokwa yaza mokonzi ndengo wana omoni ke soka tika ta muso ba dossier zali il faut yazala wana tala masele mama oyebi mokili ya molayi mokili ya molayi na lobi na yo ngai lokwa nazwa kuna mibali enfin tondi makaka lokola ndenge ba beti kuna mais ye atambolaka na voiture boye atelemaki na esika masanga za komela bongo bamoni ndenge ya bimisaka mbongo nde balandi ye na bato wana mama mikolo ba voiture eza na garage omoni susu ba koma tambola na ba taxi yango wana lobande ndenge wana eza na garage lobande boye mama en tout cas na koyi kokama et puis maboke na kamatata matata ningane mobali na oui entrez banani susu bayeba ndeko po bakoyaka boko soki mbote bini mbote mbote vanda niko vanda yo petele makana bapaya baye bavanda te so baye so kamwa mama yo zoma kamwa ndenge ni tele makana tikela bango ebonga kiti samani mama uyibinga bien kasi yo zaka dactylo ya obali na rati po atuye likambo miniti mingi te oyo mwasi na nga nalobi yoka na nunga mama yoka na nunga te yoka na nunga mama tikani yaloba nanu mama ngai nazali yaya na ye mama wasoyokaka nde ngai landanga malamu toyawa mindono mingi te oyo leki na ngai ye alandi ye mwasi ya mariage mwasi ya mboka tobala ye balongoli leki na ngai na mosala lelo matata lobi matata nde mobali na yo alongoli na mosala oyo akoma deje mi biro na do mbanda na ngai mbanda na yo yoka ngai mokolo moko ye na kati ya ndako na bango mibale baza koswana mbala moko alaki dra akiti alleluya ye kuna ndimi amen nzambe atindi ngai ndako ye makelele eleki ya mbala mibale tokangi ye omoni biloko oyo likambo ya kamwa leki na ngai mama leki na ngai alingaki abeta na ndenge ya mabe yoka leki na ngai alingaki abeta ye tozali bato ya nzambe ngai alobi te leki po oyo oyo oza nango soki obeti koboma ye kobeta ete tosambelaka tika ye tolongoli esapato na kati ya ndako ya moto mona wapi ata kozali elombe bazali mokonzi soki nalobi na ye ngai alobi makambo ya la voix d'Isaïe ya mokola poso émission samedi fric cadeau wana nalinga kosala ngo mingi po ndakotisa mbongo na vivre bafamille na nga so nabimi nake kubeta samedi fric nazwa ata mwa appareil to nini kuna baninga baza kokufulana na voix d'Isaïe eza na télévision bémission ekomi bien population kubi kosakana la voix d'Isaïe ozebta ti makambo elenge nga so ndake kubeta samedi fric na nsima kuna orde landavo mabwisa ye DG wengela munzu moyete papa pour ça biloko na kasi eza ya parquet nasi nafundaki biso tokei mwasi totiki yaya tokei leki mama
olinga te mbanda no ye wana banda lelo yeba mbanda no ye wana na ndako na biso te mais kokoma na parquet nana lobi tila uzali maboka ande sikala wana na lobi na mutoke yo kotikala kaka wana okondimele mama vanda kuna petite à moi vanda ngai turu yakana ya tikana na makelele ngana na koli na lobi oyo eza likambo ya koloba yo vanda nye simba inenga simba kipe biso vanda nye ko boni vanda te vanda nye biloko toko fandi tena kiti ngana lobi yo vanda nye nano mama longwa na kiti na ndaka mbali ne azali na kiti ya modelo telema ko mama telema na kiti afanda nde na se mama afanda nde na se sele maka oyebi lisolo tobetelaka mokolo wana mwasi yango nde ye boyo vivre yango na koloba te na nzoto nalobi émotion ezwi yo yelanga Gilles eza te dika nano nakokolonize ye moko ou bien yo ya koremplace ngai yo ya kosala yango mpo ndenge asalaki yo mokolo wana nalingi nasala ye yango mokolo yango osalaki te mpo boni siakwesaki yo na sete elonge komaki fu yango Gilette naluki kuna soki abomi Gilette na ye afanda nanu nde na se liboso tika ozwa nanu diplôme d'état afanda nde liboso na se bandeko diplôme d'état na yo yango oyo diplôme d'état ese ebimaki yo nde moto osukisi yango ya mibale yelanga Gilette nakokola bandeko okoki koyelanga ata eteni ya molangi te napalola ye afukama nde kofukama mama kenda kofukama ti mobali na okute ndenge wana maboko likolo oyo ngai wana mama ebonge yalika tia maboko likolo oyo ngai lelo mama nga nakei makamba boye pa mamboke na kosupporte yango likolo wana simba ngai nakanga biloko tombona maboko malamu mama shikote yali te mpo na kobete na maboko te nokia kovimba te nakanga biloko na ngai kokanga te sele yokele kobanga mbanda modele oyo bonivanda biso tosale mosala lobaki biso bandumba loba je suis modele natangisaka ye te modele ana koki kozala kimbanda na ye te malamu ye atikala nga nakende mpo na ye modele atangana na ngai loba je suis akotikala nga nazokende loba je suis te nga nazokende oloba te tombola maboko oleli nanu te mama pilipili eyali tamela nabi kamadi na ye te po anini mama tala likambo kende luka pilipili masala yanga na pilipili ko topakola na elongi te amela mai yanga na pilipili mbando basonsanga na ye oyo modele yo okima ndenge mbokaso ya modele nalobi yo kokima ndenge te pe so mobali konozanga mbanda malamu zela mobali memi ye awa atikala nga nakende zela mobali yo vanda babanga mbanda yelinga makolongulo wana bandolela mama na ma ya moto ya noki mama linga nazika na ma ya moto wana kisi mbongo naki nango etikalaki soki combien naki kosomba kisi nzoka nde babuka komi anzelu na ndako ya dactylo likambo nga na bandeko okango bandakala eza na lubumbashi oyo na kisangani oyo na bakasai na gbado likambo ya angelo oyo etambole anakisa kuta ya koloba te nzoka nde angelo yango nde ezalaki nde esemeki na biso maboke kasi nga nalobaki na bino te ngai yabi mokili ezali molai mpo mibali bazali na lokuta lokola ndenge bapesaka mbote na maboko mpo mobali akoyela lokuta mpo ndimi selo nga nalingi koyebisa yo te mwasi ombanda na ngai te oyo akangaka nga na bari ye yo te oyo akwesaki ngai ye yo te lelo tour na ye te wana alobaka mama na mokili osali moninga likambo oyebaka mpe bakosala yo yango lelo yo okomi na angelu ngai bakangaki nga na mobali lokola ndenge bakangi yo te okondima lelo ndenge basalaki biso yo ozali omwasi ya libala te alingaka bana yo nde okoma dezembe ye mwasi ya libala mboka te soki bauti mboka ntango bayaka bakondaka ndenge nini sili vanda ye te moto akoki kokimisa oki na kati ya ndako oyo ye te maboke lelo akwesi eloko yango tala maboke nayebiki mpona nini ngai lelo okondima tokosimba na nzoto te mpo so tosimbi yo okobeba bandeko soki nayaki monene mingi te navandeli ye awakufa mpo tonga na liewa bavoiture na yebisi bino eza na pane ezoki kokobima te mbongo abana minerval na poto no natindi te mais mwasi yango nayokisa yango ifa akende po te nde mwasi ya libala akende po te nde mwasi ya libala nani lisusu na etumba na ngbaka ye wana yaka nini yango nini meki ye wana tela nango kuna vandaka pembeni na ye
Nini? Eloko nini? Fana de bosolo ko. Likambo nini? Likambo nini? Tala na banda bosolo la bien. Likambo no yebi likambo te komaki anzelu. Anzelo. Nanda kwa Nani lobi likambo wana? Nani? kasi mwasi oyo bayokotika ye oyo te okosanga lisusu. Enfin, kosalika moloka moto ayekoli te. Vraiment kosalika moloka moto ayekoli te. Ozali femme instruite. celebranda nano vanda koya kobebisa libala na bamboka te ya boye te yo kena kobebisa libala na eloko ndenge Tala, ozali de. Moski. en personne Yebisa na camarade no malamu. Likambo ezwaka nyama te ezwaka nzete te se moto. kasi na modele oyo Mais yoka nanoko, donc nazaki kokende kwa moto na ngai mosala nakomi na ndako na ye mpona kosala inspection kotala soki bango mais bapesi ngai molangi moko ya masaka naza komela alors justement bato bakanisi ubani ayeme namonaki ke moye mosu ya kosala eza te na se sauve yango na bayekotika ye nde bango babandi bayekotika babandi nde bango masela aza nano jeune babandi nga balingana zikela bango mbanda ya modele non nayebi mobali na ye ake kofunda ngai na parquet donc c'est parce qu'on a vu que makambo ezali tokosamba yango alors natikalaki pamba te enfin nganga na ngai yoyo ça va passer nganga na ngai yoyo oh mais écoutez na ye makambo nyonso ekoleka juge président soko amoni kaka ngai aye apesi ngai esprit moko esprit wana ekozala na ngai na tribunal bongo juge président soko atali kaka ngai boye raison eza na nonoki okota boloko te zila mona liboso wamona nano bomona likambo ya sala etumbai prof iloko mama wana ngai po bazwakasakati nkoko olakesama ndemo na bino oyo olakesaka bosalemanga ya ndenge na ndenge bobekese baro ya ndenge na ndenge eyala bomi muntu eyala yibe mbongo yuntawungana kopesa yokaka mepeko bweba batiki ndenge eyale bwe nalakesa bango nano miracle oyo bamona mpenza ndenge nga na kokomesa maboke mokuse na termina mama nanga baseka maboko okolonga kaka nga na mo nakolonga yo bana benyete longwa kuna moski tellement wana kotala tellement mona makambo sala boye bakosala longwa kuna te olongwa lisu te tia ye na mesa taba akobimisa moto te tia ye na mesa kokima te mama na ngai ye kokima te moto maboki o nini akoganye esprit yo bapesi ngai na okende na tribunal naye otuna yo akoganye Baladi, ako kumakuna, ako gani. Kama nakasote. Kamata etoke noki. Nake kosamba. Kaka motema, tika makambo ya kanda. Baby misa ya makambo pamba ona longo bakela ndako na bango. Toke. Nake kosamba kubanga bokolanda nga na tribunal. Mukevana mukebongo bango bakele bokolanda nga na tribunal. Tozolanda yo. Mankawe ya lelo. Ngana sala biloko bandeko banganga ndenge bakosala omoni lokwa abimisi moto maboke akobika elima kosilika te mama vanda kaka na libala na yo toke tolanda mobali kuna biso mpe tokokoma kuna tokoki kozala contre maboke te nga nakokende contre maboke te mais avant biso tokende papa dani fumunzanza ifoya na ye mpe kozala pembe na biso soki kaka toyoki maboke kwa biso epai na ye tokotumba ye na essence ale telema tokende telema Joseph pénitentiaire bawuti na mboka boluka mibali na mboka te kaka bana na kisasa bitula le bino mpenza ndete mandeko soki boyaka te soki nga moko kobanga eloko moko te biso toya nakobanga nini me likambo boye soki boyaka te moseka tata nzito ya solo ngai muntu na biangiyo likambo na biangiliyo tata bokilo izali likambo ya mawa tuzali na isengo te awa na kati ya ndako nayibi te soki na famille na bino ezali ndenge wana muntu akufi te ubadisaki nga mwana nkazi na yo kanti uyaki kubadisa ngai mwasi te uyaki kubadisa nga makambo lukula azali wana kinsasa oyo mobimba bakamaladi na ye
kuna tuzalaki na mbanza ngungu bakamaladi kaka na lubabo ye mabi na pekisa malafu adingu yukate lukula zadiwana azana na ibite tuna ye soki mwasi akuyukila kamubadi to akuyukila kamubadi te akubima na ntongo masolo na bandako ya bantu songe lokola mpeza diwa naza kuibate kitazaya ko fekiti ebeno kibeni faso yulukwa de la ban yo mayeni ngana kutuna mukolwa dibala na yo nga munoku nini na pesa kiyo na lubaki na yo nini tusa mubadi na yo makambu ya kuluba yo undimi so kwa tindi yo na wenzi kenda zunga mbao yo ukenda ukutani na bakamaladi bo makambu nini za kuleka penzawa yibisanga yomoku na munoku na busi na yo noko tadi makambu za kuleka te kasi mutu alivalo asana makambu ya mabi mpana nini ya kupekisa kusola na bakamaladi kulakisa kama mubadi musapite zoye wala naza kumona za kulinga asa kudinga so kumati langa tangu yake ndikila mbanza ngu mayeno zalakawa nani wa mbote na bino mboti mama mayeno apanda kawa hazana kawe awa numero 30 yangoyo lumeni bon convocation aku ya kusamba nani ipai wa ngana kutangira bino tanga wana abenga milobi haya kuna na kadose nalubaki na yo nini mwana bon ngamuleki dikamute lobi soku muzangi ngai muko mukuja kukangana yako foto na bon nzito weki kutelele nalubaki na yo nini chabuku balubi nini na mukanda wa akenda kusamba na parke nalubila kiyembala na mbala mayeno yangu tika kamaradi adingi kamaladi na mandola adingi kamaladi na oyo adingi kamaladi na oksikoyo mo balubi longa na sadi makamu te balubi ukena na parke muntu ya sala kama kamute bakubianga na parke ana pala kina gari muntu akuzala kana maladi te akukota ka lopitalo te dispe lukula babengi yo na parke usoda ye mama uzakukenda ngai kuna nazadi tetala na sadi bo nakukenda kasi nakubanga nakubanga nani nakukenda kusamba ko napalaki ezalaka wa yoke nakusambe napalaki ko ntango kumona balati mvwela ya ndombe yokuka kuluba yo ngana kuluba tena kubanga mvwela ya ndombe dikambute wana bantu ya songe yo kamata na grupe nayo kana sala songa te ukamati mongo dizi kamaladi nayo ukamati kadi kamaladi nayo ukamati makal kamaladi nayo mapel kamaladi nayo maziani samba bangu nyonso bakamaladi utundisa lele nyonso udingi kulambila ngati kaka masolo ale kuna kaka na mpembeni sikoyo samba na kubanga te ntangu yoke ndikina mbanza ngungu tangu nabuti kila kimwana wana ya mwasi elvi yo sala kina mbanza ngungu kasi mandola mutabanako yako pesa na biloko te na kusamba na kubanga te Madamu ukusamba mama ukuyiba iloko nini pidipidi swaka na munoko iyo kukakuluba yo nakuluba ko munoko eza kufungula kaboye kukakuluba yo nakuluba maye yo ngana zana pene na ndaku na binu au ngamo kuna zao bo mubade za kuluba yo za kuzongisa maluba wani za kulakisa setadidi nini ya de kuluba ngana sana bandiko mibadite o batikana mbanza ngungu bandiku te oyu wanu utika kuna pona yeza kalo musala nini asala mikanise wanu kanisa ngweza musala kasiba nkaminu ya bongo sakabani asala akamata kabambongo te ye musala ni asala mayele lela makambu ya ngoyo mvokasio wana bapesi na palaki kuna ngayi kutu yangana na nguti na ngana yibi dikambu te na kuluba nini kuna yomo ku mutu zana maluba ya kuluba kuna yo mwasi mubemba bapese oyu te bazungisa oyu te bo mbongo dibala ngapesi na dia na kuzungisa na kuzwa wapi na kukenda kusamba kakasi ngai noko kasi ngana yibi dikambu moko te wana na kulubila bangu mandola mkamaladi kasi sukuma kama mandola na yibi iloko te mayenu ngai na kei tata nsita munonge kama mungi na ngai dikambute papa wewe tata nsita ngwanka sikena malamu nadingaki na peso mukando peso langa na kazervisi
bango na bukilo na bukilo na bukilo na kaboy ko peselanga nani mukanda wana pesa bango mboti na kuyebisa bango na kanisi pe na palaki wana ngape na kuzala nando simao tukuzala naye ndo simao wa kuzala na yeli vis na kuyebisa pesa kalwa kuma pona nini kuna kuluba ngana kubanga yo kubanga te na kuluba na yibi dikambu te na kuluba na yibi dikambu tangu kubanda kutiti lawa mukolo iwaso adingaki kututa yo uzalaki uyibi ndenge uzalaki nana dikumuka kintinu yetela ngaki na buma ye tala nalubi mwasi nangai nalubaka na yo ntangu nyonso tika nzila ya bakamaladi kamaladi akumemaka muntu na nzila ya malamu te sikoyo soko ke kusamba na pala kilokola babingi soki mpe dikamu nini soki dikamu na yebi kaka izadi makambo ya kamaladi ngali kula na kuzala nazali kaka na kamaladi moko dikuanga nzala omona katomemaka makambo ngana dikuanga nzala me yo songe awa udingi kuluba ukenda udingi kuluba ngai na kei kasi ngape na kena pala kiko bon tukenda nzila mo kansi ngana kukenda yanga nzile na bui bake na kukanga ngai bakukanga nani bakukanga ngata na yibi muntu na muntu anata kuluzo na yewe za kuyoka na kasi yo kumona ko ndenge na kusambila ko bimisi naka ngai misu lokola biloko ikomi na kati ya justice na kati ya tribunal bokomi kokosa biloko oyo lelo makambo eyalagwa bapoke lelo akoganye procès akoganye procès lelo ale sala bekelakela akoganye procès lelo akoganye te peti muzungu akuna peti aza mukulu umoni mudepute aza muntu akala mudepute makambo mtindu butu ye na sisima L'audience publique en matière répressive est ouverte. Greffier, veuillez procéder à l'appel du rôle. Le tribunal procède à l'appel du rôle comme suite. A. Dossier Likwanganzala contre Maboke. LP 5566. B. Dossier Yeli contre Chimanga. LP 5986. C. Dossier Mubelo Dianingama contre Lubuta Mbokoso. LP 6020. D. Dossier Madame Sunda contre Ouloussou Lakoum. LP 6230. Je vous remercie. Monsieur Likwanganzala, il est dans la salle. Présentez-vous à la barre, s'il vous plaît. Likwanganzala. Vous allez nous expliquer, parler pour le tribunal, et clairement. Vous allez nous dire, votre problème, mais clairement et en bref. Mais vous voulez parler en quelle langue? Vous parlez en français ou en lingala? Anglais, français, espagnol, gimbala, tout. Mais voilà, puisque je peux makambo bien français anglais et cool bon. Monsieur Likwanganzala, donc oko répondre na lingala bon lobaka na mukuse kobenda makambo milai te toyokani
Alors sikoyo oyebisa biso makambo ezali na yo. Yebisa na tribunal makambo eza na yo. Papa, nga nazali ko naza bubutu. Nazali mutima bien. Nabali mwasi oyo avandi awa. Bon, mandola. Non. Liko manzala. Ozali na tribunal. Ezali occasion ya kosala ba blague awa te ou bien kosakana. Oza ko répondre devant tribunal. Okoloba makambo au tribunal eza ko tuna yo. Makambo oza ko sala attention na yango. Aza mwasi nanga. Oui, mais ozali devant la barre et oko répondre na makambo au tribunal eza ko tuna yo. Nakaniti to yokani. Silence dans la salle, s'il vous plaît. Silence Azali mwasi ngana kamataki na mbuka na bali na yeye awa na kisasa. Naza kusala na compagnie tuzala mkonzi na biso. Mwasi na bali na mbuka ye yomandola. Ma famille ne balimbo on a tout console bataba banini. Tout ça, je n'ai pas vous continuer. Sikoyo tuzala na mama matata yo yebi mbali na mwasi baziongre zanga katena biso mbali ba possession, ba acquisition, ba makambo ya biso mbali banda basala mukiri. Mobali toujours ba problème ya banini binu pe buyibaka. Wale ziraki kamangana mwasi na mwasi na ndako. Mwasi akamati nzila ti akena epa ya musala kwa akene kuyeba so ngara tusaka combien so makamune za koleka. Akumi kuna boza usolola lisusu. Akumi kuna papa epa ya mukunzi nanga. DG automatique. Yewe. Tipo mabuki. DG automatique. Après ça, comment on a fait DG automatique. DG ou DG automatique? DG automatique. Bon, Moukoumba. Ok. Alors, à combien on a expliqué ma caméra, tout ça, vous avez la nako. Alors, mon bali, on a fait, Moukounzi n'a pas profité. Eh, moi, c'est un endroit où on a changé de dé. Naka madamba, on a dit, d'ailleurs, pas à bain, boulanga, le but, ngombe, madame, on a sumbi, langa, pas moi, moi, shoyu. Naki shonawa. Akokende, akoyena pourquoi? Tango suna bimi na lite na mesa na ngapi papa juste le kolo moni yao uyuka bino pe na ndako bozana television bozana ba radio uza kuyuka la fois d'Isaïe zara ko sala ba makambo ibele moye kutu bimate na mesa na kulamba na ngambo kona poso émission samedi fric cadeau surprise papa pona za kutia mbongo nazo kamwa quelque chose kuna ata mwe loko na ngai ya bien ba ya kupesa ngai e bula ka potote siko yo mwasi baada bakutana kina tato yo orke tata wana barire mutima abarire mutima mukula liboso papa makamba kutone na ina kati ya ndaku na bula koko mwasi moya fungula ndaku te na bosi ni fungule ke kwanga ngalubi mandole ndaku akangi tanga yebo fungula ndaku papa tanga yebo fungula ndaku papa na yebo mona bave nini oyo oto zala kumele na kamaradi na ngani ni mayeni camarade na ye mayeni ye nzo lukuta camarade na ye mayeni ye ah bon ça va continue sikoyo na libitika na kontra chambre na nina kontra chambre kusie oya udromi jamais ukota te ndako na kota te matate silence dans la salle s'il vous plaît matate bandi kaka boy silence dans la salle continuez matate bandi kaka boye toza ko discuter na moni lukula irimiere kererashi lukula ba mwindo yezira ka sungia fer fromage donc ibetinga na meso po eloko ya pembe telemelinga na yoka lero yanga bya ya damu na yevo basara ki sumu kasi oya ngali sumu lero siri nzamba tindira mwasi pe lobi mombali na ngafuka manjero papa na buri kurube na sie na buri peza kurube na sie anjero asa kuluba na ye pona bino boswana kate bosambila tubira na bandi kutubira nasima anjero alobi yebisa tribunal makambo oyo tozali kotuna makambo silence dans la salle silence dans la salle sinon j'évacue la salle papa donc likamanga na fundiri yao arongere teme amkushi na ye kufunda papa oyo azali mukunzira nga musala nga azali dactylo na ye azali DG automatique na ye kufunda ye po a détourné mwasi na ngai oui mais citoyen likwanga oui papa ko brutaliser situation na tribunal te tribunal etuni yo
o expliquer makambo oyo ozalaki na yango obandi koyebisa na tribunal alors badetail tokomi nanu kuna te nayoki makambo oyo ozalaki na yango osi osukisi esuki te yo moto kataka maloba oui parce que sikoyo olingi okota na badetail makambo ebele l'histoire ndenge ezala tribunal ekomi nanu kuna te bon donc nayebisa ntina nini naye kofunda makambo oyo ozalaki na yango mpona maboke yango oyo oyebisi na tribunal alors nayoki ke osi olobi makambo oyo ozalaki nango vis-à-vis ya maboke badetail tokomi nanu kuna te alors il faut olanda procédure ya tribunal bon nayi kovanda kende kovanda silence dans la salle silence dans la salle Monsieur Likwanga Nzala, Vanda, parce que sinon, tribunal est besoin de mesure sikoyo. Vanda, silence dans la salle. Affaires, ministère public et partie civile. Likwanga Nzala contre Maboke. LP 55-66. Monsieur Likwanga Nzala, présentez-vous à la barre. Likwanga Nzala, Landa tribunal Malam. Est-ce que okoloba yo moko ba question oyo tribunal est posé yo ou bien ozali na mutu oya koloba na bisika na yo, c'est-à-dire avocat. Oyebi avocat, mutu ya lobaka na kombo na yo. Akotila ngai. Oui. Azali. Jamais. Ngai mo mutima na maloba ezali. Bon, d'accord. Merci. Kende Rovan. Monsieur Maboke. Présent. À la barre, s'il vous plaît. Silence dans la salle. Silence dans la salle. Suivez. Monsieur Maboke. Présent. Êtes-vous seul ou vous êtes assisté d'un avocat? J'ai mon avocat. Ah. Votre avocat, il est dans la salle? Il est là. Ah. Merci. Monsieur Maboke, pour le tribunal, nous vous prions de bien vouloir vous présenter, c'est-à-dire donner votre identité. Je m'appelle Maboke Ngaliema, directeur général automatique. Oui. Né à Mabanga. Ok. En 1950. Fils de Likwangola et de Mbeli. J'habite le rue Zélo, numéro 7. À la rue Zélo? Zélo, numéro 7. Ah bon. Dans la zone de fleuve. Ok. Du fleuve. Merci. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Likwanga Nzala. Président. À la barre. Likwanga Nzala. Président. Pour le tribunal, on kopesa biso identité na yo, c'est-à-dire identité et ligne koloba. Opesi kombo na yo, kombo ya tata na yo, ya mama na yo, esika yo botami pe bisika oza kovanda. Toyokani? Toyokani. Yebisa biso makambo na yo wana. Kombo na ngai Likwanga Nzala Liosi. Tata nanga kombo na ye Wembele. À 2 km de Bulungu. Maman n'a pas Bugila. Mubi, Noris, Madilu, Dembo. Babutingai, Nangaba. Nabuta mi Nangaba. Na laji na yibite bambula ngosu ezraki balaji nini? Balaji yango ezraki kama kolango pio pe yaraki makasi. Bayibisaki babuta kinga. Navani Chikoyo na barabara Genshona numéro 23 quartier 4 na Njiri epa ya babembula. Ah, Chikoyo vandi na Njiri? Ah bon. Nazali daktiro musaranga na za usala. Kasi na hivi misala mingi.
likwanga nzala identité tozali kotuna bamakambo misusu ebele te soki osilisi na identité na yo okei kovanda toyokani c'est tout naza mpe na bana oui. Silence dans la salle, silence. Likwanga nzala. À la barre, s'il vous plaît. Likwanga nzala, yoka ngai malam. Pour na tribunal. Sikoyo okoye bisabiso. Tina nini yo zali kofunda Monsieur Maboke. Toyokani. Sikoyo tolingi toyoka tina oyo yo zali kofunda Monsieur Maboke na tribunal na biso. Na ye kofunda tato oyo Mabuki DG automatique azali DG na ngai soutien point ya liboso. Allez, a te tourner mwasi na ngai. Donc kamati mwasi na ngai ko. Ya mbali. Alungi na ndako na iti na bureau combien de kilomètres aye ukota kati ya ndako na ngai. De misatu alungulinga kundima nyonso ya mukirisitu po atango abimaki na ndako nanga akumi angeru tango nafokomaki naza kusambila nakumaki mundimi etikala mukweli nasala ndako nzambi kasi tango aye kobima ya mbala mibale tukangi ye na ye koyibake anjero ya lukuta papa président kundima nyonso ata lelo tindilinga bato baza koya koteya ngai na kundima lisusu te c'est-à-dire epai na lola kuna na kuzala te poa alungulinga kundima nyonso naza kundima te donc il faut afuta wana totomazie ti na lola bon. Il faut afuta nzele na ngai na lola na kokotela na lola ça va kasi maboko zoko wangana oh ni toyoki silence silence sinon j'évacue la salle et on continue à huis clos. Sinon, j'évacue la salle et on continue à huis clos. C'est bien compris. La parole est au juge. Si vous avez des questions à poser, vous pouvez poser. Merci, citoyen président, pour la parole. Citoyen Likwanga Nzala. Tribunal elingi eyeba. Liboso ya bokomi ya DG nanda kunayo. Est-ce que mwasi na yo tope DG batikalaki koyebisa yo teke bakozala na rendez-vous na ndako na yo? Bango baza osala ba geste. Non, citoyen Likwanga Nzala. Bayebisaki te. Bayebisaki yo te. Bon, ndenge nini yo oyebaki rendez-vous ya DG na mwasi na yo? Oh, eza likambo ya kokama te po nayibilaki yango nakozala nzambi te kamalani na ye oyo mayele po bazalaki kosala makambo toujours komona bango aza mtima malamu ayebisi ngai. Silence dans la salle. Citoyen Likwanga Nzala. Olobi malamu mama mayenu mutu ayebisaki yo. Bon, motuna ya misa Angelou ya le 7, ya mercredi ya liboso o ya le 7 abimelaki wapi? Akoteki wapi pe abimelaki wapi? Yebisa biso. Papa mbala liboso lukola nazalaki na kupanga murimu kiti na ibaki ke anzero ya solo. Na mona kaka iloko apembe lukola betinga na mintu misu lukola mwinda. Na kui kusambila na kulenga wana ngamu tata mkuru boy babutinga portike kotinga tina misobo. Tala nga kulenga. Bon, abimelaki wapi? Papa pona kubima njira akotira kina tali na likolopa affaire utubukate na tali pa izate pona kubima anjero aza kusenga na mwasi na ngalobi mwasi ala kisanga nzela na bima maboke moni nyoso wana ngala kukusabira ya lobi anjero alingi kukende malamu sikoyo mwasi asimbanga ala kisanga nzela na bima donc mutu abimisaki Angelou na ndako ezali citoyenne Mandola yeye na kushi d'accord motuna ya suka citoyen Likwanga Nzala. Papa. Angelou ya le 14. Oyo ya liboso nde mwasi abimisaki. Mais Angelou oyo yo outi koyebisa tribunal ke okangaki citoyen Maboke. Akotaki wapi pe abimelaki wapi. Papa oyo ya mibali oyo nakangaki ye
c'est-à-dire kama mwana mwasi oyo lokola mtima yaki ne malamu aye kofunda asipike na baleri boye soki boke bakozala baza na rendez-vous tala boye bayebisi makambo nyonso bon ngai mpe nakusi na ndako na ngai nakusi na ye nakuti mandola nakusi avant le nayebisi eke naza kokende bandundu nakwanga kosumba makala banini to ya koteka aboyaki nakei kuna nabaluki na ye kokusa ye nga alobi ah mokulu bakamion maître yame camion ekufi sikoyeli kwanga nzala tribunal elingi eyeba angelu ya mibale oyo ya le 14 mpo lobi angelu ya liboso oyebi place akotelaki te mais kobima na ye mwasi na yo citoyenne mandola moto abimisaki bon angelu ya mibale oyo ya le 14 akotelaki wapi olobi awa oyebi place akotelaki te mais abimelaki ndenge nini yo monaki ye na likolo ou bien na mabele kaka ntango nakusi na ye kozonga na biloko mpo yame alobi kamio ekufi alingi opesanga bavoitire oyo ya garage wana mwaye te sikoyo naye kokusa te nakoti na ndako kaka ndenge akangaka wana sikoyo naza kolunga nakota na chambre nalingi te nalingi napusa ndeko nanga mpe waso azalaki mare bile azalaki na braza nalingi napusa bomwaye te sikoyo abimi na chambre donc angelu ya le 14 abimelaki namoni ye vis-à-vis corps à corps d'accord merci okoki kofanda Je dis ça. Oui, silence. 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 La parole, silence dans la salle, s'il vous plaît. La parole est à la défense. À la barre. Merci beaucoup, Monsieur le Président, votre honoré. Mon temps est précieux, le vôtre aussi. Aujourd'hui, je ne serai pas long. Je plaide la cause qui oppose mon client au citoyen Likwanganzala dans une affaire de l'adultère. Je plaide donc non coupable. En effet, citoyen président, votre honoré, avant d'entrer dans le vif du sujet, il convient de vous signaler les faits suivants. Client Nangai Azali DG. DG na société Nabiso Azali Tataya Ibota. C'est-à-dire que les gens nyonso bazana bango na kati ya musala yazali lokola tata na bango. Alors, problème nyonso ko la ba agent et ko la personnel. Ce qui azali DG ya malamu, ce qui azali mokonzi ya malamu, il faut à sympathiser, il faut à participer, il faut à landa likambo. Alors, moi si yali Kwanganzala ayaki na bureau ya client nangai pour na ko expliquer d'abord ils appellent grave parce que azali ko panza sango mabe pour la société ko yebisa ete azali ko futa ma lisusu donc mobile na ye azali ko futa ma lisusu pendant 6 mois alors que société ya client nangai azali société impeccable ça ko futa batu régulièrement. Alors maintenant tangu client nangai a expliqué situation na maman oyo a éclairé maman oyo a moni que vraiment c'est grave et l'ingoloba faute ma baignon sezali na mobile na ye. Alors par conséquent a eu décision à le bilibala esengeli za soute a décidé qu'azonga na mboka na bango na bandondo. Par conséquent client nangai étant que tata ya bana ya société wana a moni que ezali boete esengeli a sala tupo a trouvé compromis dans la situation avant qu'elle soit grave. Alors par conséquent, à Salinini, aïe kozwa rendez-vous na mama oyo. Alors bien na koya na ndako pona kokutana mobali na yo pena yo. Alors, mais il était question d'un président votre honoré que DG aïbisa na agent na ye. Citoyen Likwanganzala. Mais tango abengi secrétaire pona kotuna. Est-ce que dactylographe azali kuna secrétaire ayiko yebsabi azalité abimaki moi bandaka bon soka zongi tinda yepa na ngai parce que nazana likambo yebsai et alors azonga ki souté et puis eloko moko susu esalamaki te par conséquent lokola rendez-vous ezaki pris
moyen tika yango ezate azali un homme sérieux un homme instruit il fallait akende ko répondre à l'invitation tango akei akomi kuna alors nde likonga nzala na ndako na ye mpe azalaki te maintenant na problème mosusu oyo okoyoka tout à l'heure baza kolobaloba o bakangi na biloko bakangi na makambo ebelebele basapoti bani citoyen président votre honoré ezali boye te nazali koyebisa yo parce que client na ngai ayebisaki ngai likonga nzala lokola azali na haine azalaki na dent contre client na ngai parce que autaki kozwa suspension pas si longtemps autaki kozwa suspension pas si longtemps et par conséquent azalaki naino na kanda ya DG alors DG erreur asalaki ayebaki yango te ben ntango aleki na ndako na ye ye aye koyeba yango ayebaki manevre wana aye kotinda babandi babandi bakoti continuez maintenant babandi bakoti alors babeti sérieusement client na ngai et évidemment mokolo wana atangolaki na garde corps te alors babeti ye alors mpo sikoyo bayebi ete azali na possibilité akoko détourner situation to akoko tourner situation na ndenge mosusu alors bakangi biloko kobanda moto tina se biloko azalaki nango kutu mosusu eyawa te bakangi yango balobi tokanga yango ezala lokola témoignage ntango bakotuna parce que bayebaki ke batumoli moto oyo bakoyei kotumola te silence. Alors, le président, voilà ndenge nini likambo ezalaki client na ngai akufeli boboto client na ngai en tant que DG a se rabaissé jusqu'à kokende ntina ndako ya agent na ye nyonso wana soki président ezalaki mpona koluka boboto d'ailleurs aza na baappartement ebele etondi awa na kisasa bongo motu lokola ye aza intellectuel ayebi kokalkule eloko nini ekoki kotinda ye akende na ndako ya agent na ye soki ezalaki na cause moko sociale te il fallait amema soit mwasi oyo na appartement ezalaki lingi ezalika monene te parce que mwasi wana bakobengisa ye akei na appartement kasi soki akendeki na ndako ya agent na ye ezali na cadre moko social citoyen président votre honoré citoyen président la parole votre honoré à moins que je sache l'infraction de l'adultère ne peut être supposée ni imaginée faute de ces éléments ci-dessous un procès verbal dûment établi par un agent qualifié, des témoignages de faits, il ne peut y avoir l'infraction de l'adultère. Le tribunal, c'est un président votre honoré, que vous avez la présidence dans cette affaire de l'adultère, non seulement qu'il n'y a pas d'indice justificatif, mais aussi que ce procès est téméraire et vexatoire. À ce sujet, citoyen président, votre honoré, je demande l'acquittement de mon client et je vous remercie. Merci. Silence dans la salle. Silence dans la salle. Likonga Nzala. Silence dans la salle. Silence dans la salle. Silence dans la salle. Likonga Nzala. Président. Olandi makambo nyonso tu avocat ya maboke auti koloba. Nakanisi te oyoki nyonso ye auti koloba. Tribunal ezali kotuna na yo boye.
est-ce que na makambo nyonso avocat uti koloba sikoyo est-ce que ozana likambo ya koloba fali nazala te po makambo za koloba iza désordre tout d'abord so natali lokola zali wana vous avez binga avocat mais nandinga musala na ye yeo ya kuko zala avocat te akuko zala ta pai pai aza avocat te likwanga nzala président ozali awa mpona korépondre na baquestion tribunal eza kotuna yo oza na baconsidération ya kosala awa te papa nyonso alobi wana epalanga zero eza lokuta nakakamati nayebisi bino témoin mayeno mobali ya mayeno mpe tokendeki na ndako mokolo tokangaka ye papa kitemo na mama mbwata bazalaki bon ngana kende kokusa likambo mayeno témoignage ye ayaki kufunda makambo basalaka na mwasi na nga ayibi mobali na ye wana lufwani tokendeki tukangi bango la epai tobulaki nani ngana kamata likofi na bamba tata oyo akobukana te naza dactilo kasi aza DG kasi so balobi tutelema na terrain zero koma nzala kende kovanda mandola aza na kati ya sale présentez-vous à là-bas. Silence. Mayeno, azali na kati ya sale. Azali ke songi. Silence dans la salle, s'il vous plaît. Mandola, okoyebisa na tribunal, identité na yo complète. Elingi koloba boye, identité okopesa biso kombo na yo, esika yo ovandi, makambo na yo nyonso, oyebisa na tribunal. Kombo na nga Mandola Lubanzo te. Nabotami na collectivité na kwenge tata na nga mama kitisa maboko lobaka malamu tata na ngai katikati amba mama na ngai zamba tozali bato ya kwenge nabutami na kikwiti merci juste président ovandi wapi navandaka na balabala atala na miso nimero koloba na moto te. Ça va. Mama Mayen, zela wana mama Mandola. Mama Mayen, pour le tribunal, okopesa biso, d'abord, Mama Mayen ozali awa, na tribunal en tant que témoin. Pour le tribunal, ils ont supposé que yo loko ozali témoin, oyebi makambo nyonso oyelekaki entre Maboke na Mandola. Mais avant ya yo koloba, okopesa biso nano identité na yo. Toyokani? Mama Mayenu. Naza kuyoka. Oza kolanda. Naza kolanda kasi nazamba. Bon, pesa biso identité na yo complète. Katikisini. Mama, na uti koloba sikoyo, opesa biso makambo na yo nyonso, esika yo vandi, kombo ya tata na yo, ya mama na yo, balabala yo vandi, esika na yo makambo na yo nyonso tu wana yebisa na tribunal. Toyokani? Tata na ngai nkumbu na ye. Kombo na yo nano liboso, yebisa na tribunal, kombo na yo nano. Nkumbu na nga mayenu. Oui. Tata na nga nkumbu na ye mtano. Mama na nga nkumbu na ye mbwenu. Nabutikila na mbanza ngungu. Nini? Nabutikila na mbanza ngungu. Obutikila? Nini wana? Kasi mbuka babutikila nga. Ah, obotami. Ah bon, obotami wapi? Nabutikila na mbanza ngungu. Nabutiti na Kinshasa. Kasi mbuka na biso zongo. Bon. Sikoyo mituna tozali na yango, tolingi to tuna yo, mais okoyebisa na tribunal. Makambo ya bosembo. Makambo ya kubuka lokuta awa na tribunal ezali te. Alors pona yango tokosenga yo o juré. Oyebi ko juré. Elingi koloba kolapa.
Donc, que okoyebisa tribunal vérité okoloba makambo ya bosembo. Toyokani? Bon. Alors, jurez pour le tribunal. Vous avez vu, ce n'est pas de qui. Silence dans la salle, s'il vous plaît. Silence. Ceux qui vous savez les sous makelele, alors, n'a pas vidé salle Mobimba, et on continue à huis clos. C'est bien compris, hein? Mama Mayeno, oko juré pe oyebisa biso makambo nyonso oyo yebi na maboke na mandola. Tokei, juré pour le tribunal. Kasi basira fina mbuka na biso basala kate. Ngana yibi makambo. Okolapa. Mama Mayeno. Loba. Je jure de dire la vérité. Loba, daza kolapa ke na kolobaka ka makambo ya solo na tribunal. Wana na zenga nzambi. Loba sala boye ke olapi ke kolobaka ka vérité pour na tribunal. Na zengi nsingu. Naza kuluba makambo ya solo na palaki. Okolobaka ka makambo ya solo. Wana naza kuluba makambo ya solo na palaki. Na yibi mandola tata pili kitela kama ta mandola. Mayeno tal. Na mwana tila yo kama ta. Na ngai te. Mayeno. Soko sakani na awa na biru tuku. Mama Mandola. Mayeno. Mama Mandola. Mayeno. Na mwana kazi na ngai te. Yo samaki silence dans la salle. Yo ndumba Silence dans la salle, s'il vous plaît. Maman Mayenne, Vandawana yebisa tribunal makambo nyonso yo yebi. Loba. Naza kusenga nsingu na palaki. Na yibi mandola dirikitela kama ta ye. Tukena na bilo dirikitela na mandola. Akena yokusalisa zwa. Na sala ya mbuta mutu sasa. Ye dirikitela sengi sakansuki na ye na sala ya mbuta Castello. Asumbila ye fidiku. Nanda ko ye bateka ba fidiku ya masefu. Asumbila ke masabu no ba yo ko e komisa ba tumbwana. Mama gasa ya didas. Kasi pona nini za kuluba. Na ko loba ko. Mama Mayenu. Kasi sila. Mama Mayenu. Mama Mayenu. Yebisa makambo yo zali na yango na tribunal. Kolanda makambo ezali kuna na simate. Tokei. Mandola yaka ukamata na ndaku tina bilo dirikite. Dirikite la kene kukota na ndaku ya kinkwanza. Abali kianzelu anzambi ko mudimu musamba. Ngana yaki kufunda mandola eba ya kinkwanza. Wana za kuvuka. Utika mutu Mama Mayenu. Aludia kutinda ye na mputu. Ngai na kana kufunda mandola eba ya kinkwanza. Tudinga kikubunda na ndiko kinkwanza. Kasi diluba ndiko kinkwanza la lubila kingai. Akukende na mbuke na mbukana bangoko akene kukamata nkisi ikubuma ngana nda. Kasi tauna yo kumona nkisi, chowake kukamata nkisi. Gia kukufa, dadi kukufa, bebe kukufa, eme kukufa, Elvira kukufa, pata kukufa ngana zaku, ngana na zaku, mutima na zaku lala. Loba mkusi. Na zali kulala, lubila ngati. Ngamubali na ngana mubali susu. Bwana nini ngamutime bani kutitila na butu na lalite. Mobile nga mutalifona za kutunanga. Yoma yeno de ngulala te bwana nini. Kasi na lubila ki luvalute. Na kena ndaku ya kinkwanza na ke kufungu na masumu. Yango wana ngana lubila ki kinkwanza la makamba mandola. Bwana ndiko kinkwanza la alubia kono kukamtila ngani kisi. Kasi soki bana bakufu. Wana ngana super dimate. Bon, ça va. Silence dans la salle, s'il vous plaît. Silence dans la salle, s'il vous plaît. La parole est au juge. Si vous avez des questions à poser, vous pouvez poser. Citoyenne Mandola. Présent. Olandi
makambo citoyen likwanga nzala auti koloba awa pe avocat ya citoyen maboke maître mwana susu ezali ya lokuta to ya solo ezali ya lokuta oyo aza ntoki sava ezali ya lokuta citoyen mandola yebisa na tribunal ndenge nini citoyen maboke ayaki kokoma na ndako ya citoyen likwanga nzala citoyen likwanga nzala moto azali kosala epa na ye ayebi te ke DG akoya na ndako me yo mwasi moto otikali na ndako ozokoyeba arrive ya DG nayebi te c'est clair ce que le président ndoki oyo ndoki odingaki kaka katinda yo na kutu okololata na biso nga secrétaire nkamaladi na yo natika na Kinshasa silence silence La parole est au ministère public. Merci pour la parole. Citoyen vice-président, avant que je t'intervienne dans cette affaire, je me remets l'opinion générale que dans notre pays. Excusez. Merci. Oui. Maman Mandola. Et maman Maïm. Merci pour la parole. Vous avez la parole, ministère public. Citoyen vice-président, avant que je t'intervienne dans cette affaire, je me remets l'opinion générale sache que dans notre pays, le seul mariage admis par les droits est la monogamie. Citoyen vice-président, mais ici il s'agit d'un cas d'adultère dont la loi condamne sévèrement les coupables. Par là, citoyen vice-président, je vais vous relater les effets réels, comment se sont passés. Tout d'abord les bureaux. Citoyen vice-président, pourquoi Mandola a un bureau? Il a un bureau puisque ça fait 5 mois au balai baso foutaïté. À Monique, il faut qu'il n'ait pas DG à expliquer. Dernier mois, au balai l'élection de 2000, citoyen vice-président a commis un bureau. DG Maboka Yambi. Première réaction à DG Maboka est une explication à Mandola. À Simbien Nanzoto. À Binjoto, il faut qu'il y ait Europe. Il faut qu'il y ait Europe. Mandola va balayer Namboka. À matin en avion té, soka avec poto, après koboya té, c'est un juste président. À part ça, c'est un juste président. Après ces 50 000 zaïrs, qui est asile nanda kunaili kwa nganzala, ata ko minimiser dactylographe nayo, dactylo, comme ils m'ont habitué à rappeler. Ata sabotage, au kamata mbongo pe sa rendez-vous nandako, et mon bala Mandola, c'est un juste président. Ko salamate, ndenge ya salaki. Vous allez m'appeler, je suis président. Aïe, première fois, à cause d'un faussage. Je suis président. Mandola, là, qui si, ma bouquet, place à Robimela. Angénie, tout le monde a dit je suis président. Je suis président. J'ai des pièces justificatives ici. Passeport. Oyo, à salir la Mandola, pas qu'il me robe. Je suis président. Prise en charge. Ouais, ça là qui est le président. Donc, il a dit ça qui que, à Zalak une tension, mon roi m'a bé, pour détourner moi si, il y a mon salinaïe, le juge président. Comment se fait-il que ça la passeport, pour ma camunyoso, sans aviser mon balinaïe? Un bon déjà au salon d'engenini. Ce qui moi, ça lobby qui a appelé ça, n'a une bonne moté. Alors, ben, ça lui qu'on a zala. À lobby, à partir d'aujourd'hui, dans Bambon, on a yo, on nous paye ça moi si. Et bon, patron, ça l'a bon. Mais il y a détourné au lit qu'on a à coquine à yoté dans le pôle. C'est le président, il a regretté trop ce qu'a fait moi dans Souka. À ça, pour le bac, à Kenda qui visite Mogo, purement social. Mais non, faux, je suis faux. C'est le président. Visite sociale, c'est un démonaté. Deuxième cas, accueilli à Bimisou Fossange, et pas Mandola. Mais lui, qu'on a là, malin, ça l'a kangié. A kangié. A ba preuve tangible de aller sur un juste président. Tant qu'on a qui a boto la chemise, y'a moi. C'est un juste président. Est-ce que chemise ou a boto la on dengue. Et puis ma boque a bimaki wa la chambre ou a bimaki wa. C'est un juste président. Bimaki la chambre. Il faut savoir. Ceux qui avocat sur le bail, il n'y avait pas eu un cas d'adultère. C'est faux. C'est un juste président.
Dra oyo akosaka ke Angelou, dra ali commence à la betu azu yango akosaka ke Angelou. C'est un juge président. Et ça va preuve que cas adultère alaki. C'est un juge président. Sapatu na ye yango yo. Oli commence à la misaki. Ce qui avocat sur le paquet à ça ko ça. Après vigno sur lui commence à la sur wapi. Lui commence à cibataire. Akinanda ku ya DG, akota boto la biloko. Akobanga. Tout à l'heure, avocat ko le paquet atambola na garde corps, mais garde corps a été bon. Na jour lui commence à la sur biloko. Na kasi garde corps azalaki. C'est un juge président. Avocat mwana suka nous ment. C'est un juge président. Le juge président, s'il vous plaît, monsieur du ministère public, je vous prie de bien vouloir retirer votre parole à l'endroit de votre confrère. On n'est pas ici pour traiter les uns de menteurs. Merci, monsieur le président. Ça va, ça ressemble pas à embellir pour. Puisque il faut changer. Ça va, monsieur le président. Kosomele babilo bandengo. Ayam, c'est le juge président. Yemo soka ça le DG automatique. Il a l'habitude d'automatiser les problèmes, c'est DG. C'est un juge président. Aux hommes on a mis son pièce justificative. Où est-ce que la kisake visite na ezaki une certificat socialité, ezalaki visite moko pour détourner Mandula. C'est un juge président. C'est un juge président, ce qui avocat le bac il sous que l'Ikonganzala Moussala comme la Masanga, mais non! Citoyen juste président. Citoyen juste président. Société à DG, c'est une société à caractère commercial. Citoyen juste président. La recette journalière, 3 millions de Zahir. Citoyen juste président. Mais l'Ikonganzala gagne 35 000 Zahir, citoyen juste président. L'Ikonganzala c'est un locataire, il paie le loyer, la SNEL et la régie des eaux. Y compris aussi son transport, citoyen juste président, avec ses 35 000 Zahir. Mais il se débrouille pas mal. Il remet chaque jour à sa femme. Ils sont de 2000 Zahir, citoyen juste président. Faisons les calculs. 2000 fois 26. Nous aurons combien, citoyen juste président? Mais sur la côté du Konganzala, à Sombi, à Tamoulemo, à Sakomena, c'est pour se soulager, citoyen juste président. Pour terminer, citoyen juste président, j'ai une révélation secrète de la secrétaire du DG à Douda. Citoyen juste président. Azako loba ndenge DG asalaka bien soki yazo konane li Konganzala abandaka na maluku soka longwe na maluku akoti na seli alongwe na seli akoti na kinkole na le filet po bima akena jeter quoi plein air avandi citoyen juste président et pas la l'homme allez kaka. Mais pour terminer son week-end, citoyen juste président, il a l'habitude de dire une pour la route là entouré par les femmes. Où c'est citoyen juste président? Je m'arrête sur l'autre. Mais ce baso bali Konganzala a droit à la vie. C'est un homme, citoyen juste président. Citoyen juste président. Mais société Oyo, a fait Konganzala 3 mois, il a mis en pied. Cette société marche à la contre l'Intesa, citoyen juste président. Dans cette société, citoyen juste président, l'organigramme est salité, citoyen juste président. Classification des emplois et égalité, marque d'organisation syndicale. La fois passée au condamné qui centre professionnel avec Ngassan Nkatandengwana, na plainte de citoyen Ndjong, citoyen juste président. Puisque pour la ville, on a une égalité. Mais pourquoi ce banga, société talanamis? Pourquoi ça banga, société talanamis? Citoyen juste président, dans tout cela, nous allions du ministère public, oui. Les alliés au bangaté. Merci, c'est un juste président. Rectifiez votre langage. Merci, c'est un juste président. Tous alliés à l'adultère, c'est un juste président. Nous pouvons faire nécessaire pour définir le mot adultère. Qu'est-ce que cela veut dire adultère, c'est un juste président? Oh, il y a pourquoi nous sommes adultère et adultère. Tous au cas où mot adultère, c'est un juste président. Adultère, cela veut dire la violation de la foi conjugale. C'est un juste président. Mais, Ekobo et Nikolobake, à BBC Motema Yamandola, oh yasa koloba ditel pour mona, mais à BBC Motema Yamandola, Mandola, azo finga mobile nae, Mandola, azo limoyo que la sauce mobile nae te, Mandola, azo limoyo la sauce mobile na rotinda te. Cela veut dire la sali Ekobo, c'est le juge président. Donc il y avait un cas d'adultère. Si l'adultère, cela veut dire la violation de la foi conjugale.
Donc il a violé, déjà violé. Foi conjugal, voilà, citoyen juge président. Pour terminer, citoyen juge président, j'attire votre attention sur les dangers que font courir à nos femmes par les DG dans les différentes sociétés dans notre pays. À savoir, Maboke n'est pas le seul. De tels cas, citoyen juge président, devient une épidémie dans notre société zaïroise. C'est pour cela, je demande une peine de 10 ans de servitude pénale principale à l'endroit de prévenir Maboke et une forte amende de 10 millions de zaïs comme dommage d'intérêt. Je vous remercie. Silence, s'il vous plaît. La séance est levée, elle reprendra dans quelques instants. L'audience est ouverte. Entendu que la citoyenne Mayeno a été citée comme témoin de la citoyenne Mandola, le tribunal statuant contradictoirement et publiquement décide de condamner la prévenue Mayeno respectivement à 6 mois de servitude pénale principale et le paiement de frais de l'instance à 625 zaïrs. Entendu que M. Maboke est un homme marié en vertu de la loi, qu'il a été trouvé en flagrance avec la femme de Likwanganzala. Par ce motif, le tribunal statuant contradictoirement et publiquement décide de condamner le prévenu Maboke et la prévenue Mandola, respectivement chacun à 12 mois de servitude pénale principale. Silence dans la salle, s'il vous plaît. Silence dans la salle, s'il vous plaît. Statuant sur la demande de la partie civile, condamne chacun des deux prévenus au paiement de dommages et intérêts, la somme de 50 000 zaïrs chacun, payable dans les délais de 60 jours, sinon la contrainte par corps à 30 jours. Ordonne l'arrestation immédiate des deux prévenus, mais les frais de l'instance d'accès à 1250 zaïrs à charge des deux prévenus, chacun pour la moitié. Ainsi jugé et prononcé à l'audience publique de ce mercredi où siégeait le président Zunguluke Loyenge, juge, assisté avec le concours de Wele, ministère public, avec l'assistance de Kwedi, greffier du siège. La séance est levée. Suki, Cabo. Suki, trop parler. Maman Nangai. Trop parler, trop mener. Ni maman m'a bien besoin de gagner, bandeko baye balandaki biso nakanisi bolandi lisaona ya biso na bolamu mpenza banda to bandaki kino na suka bomoni
Maboke Ngaliema, DG automatique, Yewana Akangami, Mayeno Akangami, Mandola Lobanzote, Mwasi Ali Kwanganzala Akangami. Ah, Bandeko Basi, Ozali Mwasi Alibala, Tina Nini Koluka Mobali Mosusu, Tina Nini Koluka Ozala deuxième bureau, Soki Likambo ezali na kati na libota, na kati na yo na mobali, ba famille bazali. Epai ya yo baya epai ya mobali baya bameka kotala likambo mpo babongisela bino mobulu moye mozali na kati ya libala baye bazali na bizaleli wana ebongi batika yango bandeko bakonzi baye babengama ba DG boni o tala moninga babino ye wana akangami ozali mokonzi okomi botata na bana bato na yo ya mosala bakomi lokola bana bayo soki matata ezali na libota na ye baye epai ya yo meka kosembola meka kokata likambo ndenge ekoki kasi koluka zunguluke na mwasi ya moto na yo ya mosala te tala ndenge DG automatique Maboke asalaki ake kobaluka nzelu wana ezali kotiola nzambe na yango etumbu nini yazwi ye wana akangami na boloko bakamarade bokeba ozali kotambola na moninga ozali kolia na moninga sani moko nzoka nde yo moto koboma ye mayeno ye wana abomi mandola akanisaki mandola akende poto atika ye na kanda wana ake kofunda ye asuki wapi na ye mpe ye wana akoti na ndako ya molili baye bakozalaka na bizaleli wana banda lelo botika yango totikani na bino nde tokutani na poso ekoya boboto kati ya mabota mabimi Nsangwema, Ikamba Mabele, Nsangwema. Nsangwema, Ikamba Mabele, Nsangwema. Nsangwema, Ikamba Mabele, Nsangwema. Nsangwema, Ikamba Mabele, Nsangwema. Yona ya yonga na yaka, Ikamba Mabele, Nsangwema. Soko wela nini na mokili, Ikamba Mabele, Nsangwema. Ikamba Mabele, mama, Ikamba Mabele, Nsangwema.